Na pesi bandeko nyonso bazolanda nga shalom na kombo na Yesu Masiya. Nalinga na yebisa bino bipa nyonso bozali Nzambe alola apambola yo ndeko. Nzambe alola apambola ba mama, Nzambe alola apambola ba papa, apambola ba jeune nyonso bazolanda ngai bikela mo nyonso ya Nzambe. Oyo ezwi ngolu ya koyoka ngai ya kolanda ngai na mokolo ya lelo ta déclaré au béni pambolama na kombo na Yesu. Nazana ba message nazalaki côté ya banda na bandaki na série nazalaki kolobela na Galates chapitre 5 na verset na yango 22 et pas nazalaki kolobela sur le fruit de l'esprit na bandaki na fruit ya paix et na kobaki na fruit ya joie et na kobaki na fruit ya bonté et pas to sukaki na bino ezalaki bonté lelo lisusu nazobakisa lisusu moko lisusu ya ba fruit nakati na ba fruit yanza ba fruit de l'esprit. Oui, na lobalaki pe sur l'amour na koyi koleka yango te parce que amour nde yango mutu eza centre ya bonzambe. Amour yango nde mutu eza l'identification na biso ya le premier. Amour yango nde ezali kotalisa biso oyo tozali parce que nzambe oyo tozali kosalela aza bolingo. Tika ete nzambe alola apambola yo. Tokoyi kofungola Bible na biso na Galates chapitre 5, oui, c'est la première verset na biso. Na Galates chapitre 5, na verset na yango 22, et pas tobanda ki kolobela. Bible lobi, le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénédiction, la fidélité, la douceur, la tempérance. Bien-aimé, et pas tolozolobela sur le fruit de l'esprit. Ndenge Saint-Esprit amatsaki nga na motema, ndenge Nzambe alola sungaki ngai pona kolobela yango. Lelo lisusu ematsaki nga na motema pona kolobela susu na oetali fruit ya douceur. Mokili ezali koningana na oetali coronavirus na oetali malade nalingaki mwana na Nzambe yonso akozonga ngai azotala ngai azolanda ngai azongisa makanisi na ye pa na Nzambe confiance na ye pa na Nzambe parce que ata soki ebele ya mokili mombeza ya koningana pe ebele ya bato bazokufa na coronavirus ba bazokufa na pali bazali ba bazokufa na typhoïde bazali ba bazokufa na infection bazali ba maladie eza lolenge na lolenge. Bien aimé, kufa ekoki kozala pe nzela pona batu mususu pona biso pona romona Nzambe. Mais kufa ya molimo ezali otozo benga ngo kufa ya masumu ya muto alongwe elongo na Nzambe. Eza pe na kufa oyo bazo benga ngo kufa ya nzoto na nzela ya maladi. Mais bien aimé, nalingaki d'abord to kufa na molimo te. Parce que ceux qui ont na molimo donc to kufi libela. Pour après vieux toza na vie mususu. Ti kanzambe alola apambola yo. Bien aimé, pas totangi na Galates chapitre 5 na verset na yango 22 et pas na uti kotanga na epai oyo lelo na ngina lobela sur na ngina lobela na fruit sur le fruit on a lobela douceur. Bien aimé, douceur ezali moko ya bambuma ya molimo. Oyo ezali kaka acte ya kozala doux. Bien aimé, ya kozala docile. Bien aimé, ya kozala yango etambola na patience. Fruit de l'esprit au douceur. Ezala mosika te na patience. Bien aimé, motema molai ya mutu. Motema molai ya Nzambe pa ya mutu. Kosala ya Nzambe ya malembe. Kosala ya Nzambe ya docile, ya kimia, ya bopete. Yangwana pona kokota pe na mateya na ngai nalingaki na loba totanga na 2 Corinthiens na chapitre na yango 5 na verset na yango 17. Ezali verset moko eloba maka mingi yo yebi yango nga pe na yebi yango. Bien aimé, awa Bible ezoloba na 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17. Bible lobi si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées.
bolimbisanga po mungongo na ngai bandeko nazalaki te nazali na retraite et donc mungongo eza mwa pasi parce que nazalaki na prière nga moko koyemba nga moko kotina nzembo nga moko kosambela nga moko yango eningisi mwa mungongo mais nzambe aza na ngai elongo tika nzambe apambola moto ozoyoka ngai Bible ezoloba na 2 Corinthiens chapitre 5 verset na yango 17 Bible lobi boye si quelqu'un est en Christ il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes les choses sont devenues nouvelles. Bien aimé, verset ezali par rapport à relation na biso na Nzambe. Kobongo la motema na biso. Parce que fruit ya douceur, ya patience, eza moko ya ba qualification, ya ba qualité, ya oezo lakisa bonzambe na ye, po eza ko identifier biso ke toza bana ya Nzambe ya solo devant ba épreuve, devant ba souffrance, devant ba malade, devant ba réalité ya se ya moi. Et ko sala ke toza la kaka doux, toza la kaka docile et toza la kaka patient. Ti kanzambe apambola mutozo yo kangai. Bien aimé dans le Seigneur, la Bible est sur le biso. Et pas tout tu kotang la Bible lobi. Tant to komaka en Christ. En Christ donc na kati. Si quelqu'un étant en Christ na kati ya Christ, a komaka kelamo ya sika. Makambu nyoso ya kale longwaka. Azwaka makambu ya sika. Tozalaka na lolenge na biso toyaka na yango tango tobongola motema lokwa bana Nzambe lolenge na biso ya kala mais tango tokoma siko en Christ tango tokotaka en Christ tango tokomaka bana Nzambe tango tosalaka engagement ya koyamba Yesu po etazala mokosi pe mobikisi na biso tango tokendaka na mai ya baptême tango toyambaka molimo mosantu marche wana esenga ke tozala doux. Marche wana esenga ke tozala docile. Marche wana esenga ke tozala mutema mulai. Relation na biso na Nzambe. Bien aimé kozala pressé neloko moko te. Bien aimé Nzambe azala na retard te. Nzambe pas azala na avance te. Na linga Nzambe po asalara une chose bonne à son temps. Bien-aimé dans le Seigneur, tant que tu as Christ, Bible lobi que Nzambe asalela biso lolendo pour présenter biso. Ah balobi regardez, toutes les choses sont venues nouvelles. Il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes les choses. Na version ya semer balobi regardez. Na version ya Louis Sengo balobi voici. Donc c'est loko Nzambe azo présenter. Donc tant que komaka mwana Nzambe, Nzambe atiaka balobaka, Nzambe alobaka na ba démon, na ba nyonso ba yebi na ba mauvais caractère, na ba mauvais comportement, na kamakamno akala. Nzambe linga ko sala loko un panneau publicitaire, loko eloko mo ba exposa pour Nzambe alobaka, aloba regardez, tala voici. Nzambe azozela, Nzambe abengaka biso po ete atia biso en maquette na ye, a présenter biso na mokili po ete tozala douce, tozala doux, tozala doux, tozala docile, tozala douceur. Douceur ezali moko ya ba fruit ya Nzambe. O ezotinda biso ke mukolo moko te to tombukela Nzambe. Mukolo moko te to balukela Nzambe. Mukolo moko te to le ba n'importe quoi na komo Nzambe. Bien aimé, ko sala blasphème wana te. Ko ba ke Nzambe atini malade opona nini. Nzambe asali likambo opona nini. Na boti te opona nini. Nzambe azalaka te. Oh, non. S'il te plaît de kozoyo kanga zala doux parce que douceur ezali moko ya ba fruit de l'esprit. Biloko molimo mo santo apesa kabiso na nzela ya koyeba Nzambe yango nde identifia kabiso soki ya solo tozaba na ya Nzambe to tozaba na Nzambe te la koyeba biso tozaba na Nzambe na côté ya te bien aimé côté ya oui eza musala mais oui ko identifier biso eza ba mbuma ya molimo est-ce que oza doux. Bien aimé, esengeli tozala doux, toi eba ko supporter ba épreuve, tozana mutema mulai, toi espérer, toi perdre likate, balobi ete bakota la biso. Regardez, Nzambe a ko présenter biso. Yo mutolelo zo monelo eloko zo lukepa Nzambe zo zwate. Est-ce que Nzambe ko ba regarde ma fille? Ndenge alobaki na Job alobi mosali na ngai Job azali kuna. Nzambe ko ba regarde mon fils. Nzambe akoba voici elle
tala yo azalaka ndumba ndenge akomi lelo. Regardez, voici, toutes les choses anciennes sont passées. Tala yo azaki momelibangi, tala yo azaki criminel, tala yo azaki bandit, tala yo azaki kosala n'importe quoi. Regardez, bien-aimé, ndenge nzambe abikisaka biso, ndenge nzambe ayaka kati na biso, tango tokomaka en Christ, ezana makambo minene ya kokamo esalamaka spirituellement, mais nzambe a travaillaka na lolenge musu ya douceur, ya kimia, ya bopete. Nzambe a travaillé à bokimia yaya na lingo yo kanga lelo na message nzamba tiningai pour na pesa yo bien-aimé douceur ezali acte ya douce ya doux acte ya docile acte ya bopete acte ya comprendre makambo acte ya ko supporter makambo acte ya kozala mutema molai nzambe nanga pambola yo bien-aimé dans le Seigneur Bible lobi makambo nyoso il faut lika ya kala. Nzambe azosenga biso tozwa ba comportement ya sika. Vie chrétienne ezakaka côté ya te koyemba te ko sala to sala kana église soki wapi mais toza na besoin to présenter ba caractère na ba habitude ya bonzambe ya sika. O tozwa te pa ya ba mama na biso, o tozwa te pa ya ba papa na biso, mais molimo na nzambe, molimo mo santo azo pesa biso. Yango nazolobela sur la douceur. Douceur ezali eza moyen moko soki molimo mosanto apesi yo yango ekomi kosala kati na yo bien-aimé okomema bato ebele na Christ parce que yo okobanda okozala agitation te agitation ekozala caractère na yo te nervosité ozala caractère na yo te okomona makambo makasi otolimo maboko lobi nzambe ezwa lokumu ekomema na dimension ekozala na confiance en nzambe na moyen moko inexplicable ke tika nzambe apambola yo. Bien-aimé, balobi regardez nzambe alingi na musala oyo ya sala atinda mwana na ye moko na likinda kufa akene mbeka pona yo na ngai Yesu Masia musala sala eza achevé andima liwa akufa pona yo na nga asopa makila na ye batoboya likongo na panzi alate kosi na nzube Yesu mwana ya nzambe le mwana moko ya likinda ya nzambe nzambe akaba pona yo. Bien-aimé, à cause ya droit ya rédemption ya rachat ya evra Golgotha ya makila na Yesu ya nzamba za na lolendo ko ya ko présenter yo moyembi na nkolo ya ko présenter yo moteur yo protocole yo intercesseur mo na nzambe za na lolenda ko lo ba regarder tala ndenge akomi na tala ndenge azalaka yaya tomonaka na ba société o esalaka banzela ba société baya ko réfectionner ba immeuble so bani ba réfectionner immeuble batiaka maquette ya plan ya construction de batiaka balaxi ya kala balaxi pe ndenge kokoma nzambe epa na biso pe alingaka memela biso na ndenge wana alaxa biso ndenge tozalaka na ndenge tokokoma na ndenge tokomi en Christ Jésus. Et Seigneur to pesa bambuma ya bonzambe na lobaki bambuma ya bolingo amour esengele moni samakati na biso tolinga na biso église alelo batu bazana bolingo likolo bolingo ya hypocrisie bolingo ya intérêt bien-aimé Yesu alinga yo na lolenge yo zala amikaba pona ngai tala bolingo ya Yesu akaba bo mwenye pona ngai na yo nzambe nanga pambola yo nazolobela sur le fruit de l'esprit ezo senga na nouvelle naissance na biso na kobongo la motema na biso ezo senga to présenter na mokili makambo ya sika to présenter na famille na biso makambo ya sika ba comportement ya sika ba caractère ya sika ba habitude ya sika habitude des années makambo ba yebelaka onango déjà ya mabe makambo e comme répétitif na vie na yo ba yebelaka o déjà oyo yebi wana mais tango komi en Christ aux yeux habitude ya sika habitude ya bonzambe habitude ya molimo santo o komi ko présenter ba pardon ba excuse ba amour ba bonté ba tempérance ba patience o komi ko présenter makambo ba fruit o molimo santo apesaka bien-aimé eza bambuma ya molimo Saint-Esprit atinga na yebisa yo Nzambe azana lolendo ya ko présenter yo parce que tango komi kelamo ya sika esengeli olakisa bonzambe na mokili oyo
Bien-aimé, toko comme kelamo ya sika. Nzambe asala ke pa na biso makambo ebele ya minene ya kokamwa. Mais sala makana douceur, et sala makana pété, et sala makana calme, et sala makana kimia. Bien-aimé, nzambe na kati na biso asali déjà musala, azo sala pe musala, mais ya yon dima yango. Yango nozo obligé o longola ba makanisi de pensée négative. Ya koloba ke nzamba sala le côté na vie na yo pona no balité. Kokoma kaka mwana nzambe kokenda ka na église babenga kayote mais yo moko la mukana tongo sukole ke église obimisaka mbongo na opesaka 1/10 na yo otiaka mbongo na yo moko na chakos okomi na église okobwaka ngo na panier bien aimé zelo ko sakana ngote yo déjà nzambe oza déjà na makambo nzambe azo sala kat na o ya nzambe et sengeli suko changer mentalité na yo o banda ko comprendre que nazali su ndenge nazalaki te naza suko ndenge nazalaki te na komi ekelamo ya sika malembe nzambe azo sala musala kati na yo oyo ko présenter na mokili o nzambe ko pesa o nzamba ko zwela yo lokumu eza tango nzamba azolo ba voici tango nzamba azolo ba regarder botala mwana na ngai ndenga komi ayebaki kote ate akomi kote ata ko sambela yaya okomi ko sambela nzambe azosala musala na pete kati na yo tango to bongo la motema conversion na biso makambo sambra na pete metoye bakati. Bien-aimé, nazolo bien sur l'esprit de douceur. Tira totanga na Matthieu chapitre 21. Bible ezope lisolo on a kaniso yebi ngo malam. Ezali lisolo ya an oyo akanga makina punda oyo bakanga e basinga. Punda oyo bakanga e basinga. Bien-aimé dans le Seigneur, a kelema wana bakanga e basinga. Mais tango Yesu azaki na besoin pour servir yé. Azaki na besoin pour taper ça aki sa gloire na bomo ya punda oyo. Bible lobi punda wana abaluka ke sika moko. Punda wana abaluka ka kenda ka azonga bakanga e basinga. Ba limita vie na ye. Mais mukola délivrance na ye na Matthieu chapitre 21 na verset na yango 5. Bible lobi e salama na pété. Tango Yesu atindi ba apôtre ba ye kolina ye alobi bakende kozwaye bokende kozwela nga punda wana bozwela ngai punda boya na punda bakutaki punda bakanga ye basinga. Matthieu 5 21 elobi dites à la fille de Sion voici ton roi vient, voici ton roi vient à toi plein de douceur et montez sur un âne, sur un ânon, le petit d'une ânesse. Les disciples allèrent et firent ce que Jésus leur avait ordonné. Bien-aimés dans le Seigneur, na pete bakei bakuti bakei na village oyo. Bakuti mwana na mputa kangama. Balobi azaki ânesse punda ya muke. Banda botama ba limita vie na ye. Mais mukolo ya délivrance na ye. Bien-aimé, salama na pété. Eza lokola ndenge Yesu, mwasi azwaka zemi. Mukola azwaka zemi yeba na rate. Koloba teke na bomo no nzambe asali eloko te. Nzambe na bomo na yo asali makambo ebele mais salamaka na douceur na pété. Nalingi kondima no emata na maloba oyo. Bible lobi bakuta punda kangama. Bafungola punda na pété. Wana 5 verset 5 toloba na douceur na pété. Tango ba ye na punda, Yesu amati likolo na punda. Tango Yesu amati likolo na punda, po bakota na Jérusalem, basi ya Jérusalem batandi maputa. Punda oyo, azalaki inutile, azalaki limité, azalaki bloqué, azalaki freiné, azalaki na sens te, na valeur te. Mais un jour, Yesu apesaki valeur. Mais valeur ango, origine ango, et salama na pété. Mukolo yo yambaka Yesu, ezana makambo minene ya kokamwa. Mokili ya molilo ekanga yo, lelo balukaka yo, mais délivrance na yo, conversion na yo salama na pété. Ezana makambo minene salama na vie na yo, na monde spirituel. Nzambe na biso, nzambo asala makambo minene na kati na ba vie na biso et salama kana pété. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe aza capable
pona ko transformer vie na yo. Bible ezoloba na Matthieu na chapitre na yango 11. Na verset na yango 28 à 29. Tina 30. Bible lobi, venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés. Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez du repos pour vos âmes. Car mon joug est doux et mon fardeau est léger. Parole du Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur, Yesu azoloba ezaka na mutu moko oya loba likamboyo eza Yesu po Yesu azaka mutu taza même temps Nzambe. Alobi boye panangai bino nyoso babolemi na mikumba boza na charge boza na sika kotika te boya na mikumba na bino pananga boza na coronavirus mboka eza bien te o bakosala vaccin o makaniseke de gauche à droite o kimi ezate o malade kozanga mabota kozanga libala kozanga voyage yo mutozo ebate nini osala. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe asala kana kimia kaka ndengo zo yokanga na YouTube ndongo zo yokanga na Facebook Yesu lobi yake pa na ye pesa mikumba na yo me ye na par na ye akopesa yo kilo na ye kilo neza doux. Kilo na ye eza doux, ya on azote esprit ya douceur. Kilo ya Nzambe eza doux, eza ka kondima, eza ka obéir, eza ka sala volonté na ye. Kilo ya Nzambe eza doux. Eza kaka autant sa vie na yo selon qu'il est écrit dans sa parole. Ce qu'on me mis vie na yo nanzela liloba ya Nzambe kilo ya Nzambe eza doux, eza ka kotosa. Kilo Nzambe ezaka obéissance mais ya yo kilo ezaka kozanga mabota ezaka kozanga mukanda na poto ezaka kozanga mbongo ezaka kozanga libala ezaka kozanga ba projet bele koksamaka te na kati ya maladie ya coronavirus na kati ya maladie ya diabète na kati ya maladie ya sida na kati ya ba stress na kati ya bitu lezangi bikiyano yaka na mikumba no epa na Yesu akopesa yo kilo neza doux yanga nazote esprit ya douceur. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe na biso asalaka na bopete asalaka na bokimia. Bien-aimé tango Eli so tanyango na 17 romona Eli azokima Jezabel. Bien-aimé nakokima Eli nakati ya koluka Nzambe. Bien-aimé Eli eska Eli akende kopema Bible lobi ayoki ba tonnerre bandi kobeta lokito ya makasi lokola bakake e bandi kobeta Eli pona ye tanga yoki makelele ya makasi Eli asepeli alobi Nzambe aye ko visiter ye Eli atondi le sengo Eli asepeli alobi visitation Nzambe mais Bible lobi l'Éternel n'était pas dans le bruit. Bien-aimé dans le Seigneur, Eli a continué marche na yende konangai. Yo mutozo yo kanga tika nkola pambola yo. Eli a poussani susu. Ayo ki ba kake kaka. Eli a lobi gloire à Dieu. Nzambe abakake Nzambe sala kana makele na balokito. Nzambe a kiteli. Bible peut ses réponses. L'Éternel n'était pas dans le tonnerre. Makele ya lokito makasi. Mais Nzambe azalaki na bakakete. Eli a continué marche na bien-aimé dans le Seigneur. Ma belle bandi koningana. Même s'il y a des tremblements de terre, Eli motema na yesepeli, Eli alobi lokola na nini na makelele na mipepe ya makasi azalaki te, na bakaki azalaki te. Bien-aimé na tremblement de terre, Nzambe akokita ko mela banguna nanga akosala démonstration. Bien-aimé Bible alobi Nzambe azalaki te. Ce qui est kotanga, Bible lobi ete, tango Eli a poussani fatigué, na dou, na bopete, na kimia. Bien-aimé Nzambe a ekolobela Eli. Nzambe kopesa lui le grand mystère de grandes révélations et yakaniseki asuki mais Nzambe ebisie nzela no ezamulai kende ko wendre Jéhu. Nzambe apesa soumission. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe azalaka na ba makelele te ndengo za na confinement na kati ndako na yo. Bien-aimé beta mabolongo Nzambe azaka
capable aloba yo. Je parle de l'esprit de douceur. Nabokimia nzambe aza capable pour être pesa yo mabota. Nabokimia nzambe aza capable pour être pesa yo mariage. Nabokimia nzambe aza capable. Nabondeli nzambe tika molimo neza na kimia. Tika motema neza na kimia. Nzambe aza na besoin présenter yo. Ndena aloba ki na introduction message na ngai. Nzambe aza na besoin aloba voici. Nzambe aza capable aloba na yo. Regardez moi na ngai. Musala moi na nga sane kulusu pona mama Dorcas. Asala pona mama Songolo, pona mama Pakala, pona mama nani, pona papa nani. Eza ya pambate. Nzambe akosalela yo na pété. Bien-aimé na côté ya yo l'esprit de douceur. Nzambe asala kapé na pété. Bien-aimé, moi, je suis kotanga makila. Bible dit à 600 bongo nyonso. Une petite touchée. Nazote ya yo nzambo asala kapé na pété. L'esprit de douceur. Ezate, na côté ya l'esprit de douceur. Tambolera malembe, lobaka malembe, dodokolo. Oh non, non, na côté ya yo nzambo ya sala kapé na pété. Atia 4 na biso esprit ya douceur. Esprit on ezana besoin ezana kimia. Yango tambora na patience. Ezana besoin zela. Ezana besoin finga nzambe te. Ebwanga na nzambe te. Mais zela. Longwa na ba tonnerre, longwa na ba koganga, longwa na ba trouble, zala na kimia. Ta délivrance est commise déjà à la porte na yo. Tika nzambe nanga pambola yo. Bien-aimé dans le Seigneur, nzambe aza capable na ba kimia, nzambe akopeso ba révélation, nzambe akopeso ba vision, nzambe akonaksa o makambo ebele bombami. Yaya zala na kimia na chambre na yo. Zala na kimia na ndako na yo. Zala na relation bien nzambe. Fruit o nazoteya. Eza moko ya qualification ya nzambe. Nzambe asala kana kimia. Fruit o nazoteya. Na lingeke na tango mokilezo ningana. Bato bazo ba n'importe quoi. Mais yo la esprit ya douceur. Loba na mokili na kimia. Ke na mwa tango moke nzambe ako délivrer mokili. Na mwa tango moke malade ko limwa na mokili. Na mwa tango moke changement total ko salama. Nous avons un Dieu miraculeux. Nous avons un Dieu puissant. Bien-aimé, Nzambe asala kanekim na kimia. Élu devant prophète, 400 prophètes ya Baal, na 450 prophètes ya starté. Et là on est salamaki. Bien-aimé, partie adverse, babandi komi pasola, babeni Nzambe, bapelisi moto, basali yoso bamizokisi, basali yoso, babengi basala bazongisa. Bien-aimé, Nzambe azalaki kunate. Mais tango Elia ye, Nzambo ya salaka na pété. Celui-là, c'est le Dieu d'Israël. Nzambo ya salaka na bokimia. Tango Elia ye. Bien aimé, Elia bongisi ka moto. Elia bongisi ka banzete. Non, limbisa ka moto te. Elia bongisi banzete. Elia zusu maya tie na banzete les choses impossibles. Toki ko ba Elia bebisa ki banzete. Mais Elia zo sa maramio son a calme. Maï c'est Jésus, c'est la parole. Nzete yemo kon nzete mobesu, c'est Jésus, c'est la parole. Yayana lilo ba nzambe makambe ko changer na vie na yo. Notre Dieu est réel, notre Dieu est vivant. Nazote ya yo esprit ya douceur. Zala na kimia na nzambe, ata butwe umeli. Tongwe kotalana. Tala mutu akimi abakukude, abakukalobi, j'étais dans mon poste. Et je veillais. Mais je ne luttais pas. Oh, je luttais et je combattais. Non, j'étais dans mon poste de la foi. J'étais dans mon poste et je veillais. Qu'on veillait, zalane sikana yo sambela. La délivrance est auprès de toi. Kokende mo sikana nzambete. Esprit à douceur, nzambe akopesa olibala na kimia. Mariage na yo kosala na kimia ndekozo yo kangai ezani na makasi ni na nguya na yo mais na
kimia ya bonzambe nzambe akobalisa yo na kimia ya bonzambe okobota mapasa misato na kimia ya bonzambe okozwa mukanda na poto na kimia ya bonzambe okosala okosepela na kimia ya bonzambe okotanga osisa baklasi nazolo banzambe asalaka na kimia nzambe asalaka tango ozobosana nzambe azosala tango ozolemba tango Israël makasi esilaki bango tango babimi na bakri de joie nzela mulai bazoyo banini basala te bakoma liboso ya mer rouge. Bien-aimé, liboso ya mer rouge, liboso mer rouge, na sima farazuya, na ba arme de guerre, Israël azalata na kata na pistolte. Azalata na arme ya mukete. Tala nzambo nazote ya ndenga salaka na kimia. Moïse a consulté nzambe. Nzambe esi Moïse ozana nini na maboko. Nazana lingenda kamatara nzete wana ozanango tia yango na mai. Nzete aujourd'hui c'est la parole de Dieu. C'est l'autorité de la parole. C'est l'autorité de notre Seigneur Jésus-Christ. Ozana yango yo mtozo yo kanga. Ozana yango na ndaku na yo. Ozana yango na chambre na yo. Yoza véritable église. Salela nzeto zanango. Nzete c'est Jésus-Christ. Nzete c'est la parole. Pratiquer la parole na douceur. Ta délivrance. Eza pembeni na yo. Nzamba lobi zwa nzete wana. Tia yango liboso ya mer rouge. Yaya mer rouge eza la kite. Mer rouge pèse à fleuve. Mer rouge ezali océan. Ezali mayo ezarne bande lipe na sukate bien aimé. Tala munene ya nzambe ninga sala kana pete. Nzamba yebisa Moïse te boluka batracteur on azotinda avion zo azwabino. Nzamba yebisi Moïse ka azwa nzete tia likolo ya mai. Ya nzete bandi ko pasola mai. Nana kuri ko expliquer makambo. Nzamba nazote ya yo nzambo asala kana douceur. L'esprit de douceur evana na motema na yo. E banda kondimisa oke na pete okozwa miracle na pete vina ko changer na peto kozwa témoignage makasi ya christianisme to longa na nzela ya makila to longa na nzela ya matato ya munoko na ngai ya munoko na biso oko témoigner tato ya mama na yote oko témoigner tato ya leki na yote ya tata na yote ya yaya na yote melere koki o témoigner tato li na yo moko makamonza makosala ona pete bakati ya mer rouge tala ndenge nazokoma na suka ya mateo na ngaponi ya ibisa yoke kobanga te na pete nyonso nzambe akochange vi na yo soki tolongwa on a dimension ya likolo ya nzambe soki tokitisi on a dimension na biso nzambe azosenga esprit ya douceur. Le Saint-Esprit apesa mutu nyonso azoyoka ngai l'esprit ya douceur soki ozwi likambo koagisaka nano te zwa nao likambo ozala na kimia yamba yango nano. Patience, eza mutoyo azako patienter azelaka ba promesse ensemble. Esprit ya patience, eza élastique, e kenda ke zonga, mais élastique e katana kate. Esprit ya patience, e balakana, e tambola kana douceur. Yaya loba na kimia, tika ko silika. Loba na yo na bonzambe, tika ko silika. Tanga no maloba ya nzambe. Méditer maloba ya nzambe pété ya maloba ya nzambe tango ekoki po eto présenter mokili moko ya ba esprit moko ya ba biloko ezolakisa ki ozana ya nzambe esprit ya douceur présenter ngo mokili esprit ya douceur. Bien aimé, tango okomaka en Christ et pas na bandaki tango okomaka ya Christ bon nzambe ya kovanda kati na yo ndenge tokomaka bana ya nzambe. Dans Jean chapitre 1 verset 12 ezoloba. Et pesaka biso tango tondimaka Christ to yambaka ina motema na biso bien aimé tozwaka pouvoir ya kokoma bana ya nzambe. Mwana espèce nyonso bikela monso nyonso nzamba sala nazolinga. Bikela mo nyonso nzamba sala. Bikela mo nyonso nzamba sala na mokili. Et produisaka espèce na yango. Lion abotaka lion. Libata abotaka libata. Nzambe soki biso tozaba na ya nzambe. Nzambe pe akobotaka ba nzambe. Lakisa na mokili koza na ADN ya nzambe. Kobanga te ya.
lakisa na mokili loba na mokili ezate koloba ya koganga na douceur elingo bozo loba na bonzambe na confiance na patience na joie na paix na amour bambuma ya molimo evanda kati na yo esala kati na yo bakoyeba yo za mwana nzambe na koteya te bakoyeba oza mwana nzambe nde bazo nazoteya boye koteya pe koza pe don bamsu bazoteya pe bazozwa mwana mateya bato mosusu me bayo bavandaka na ngai nde bakotémoigner ke mama oyo makambo azoteya eza ya solo kote eza bonzambe evandi na bacomportement na bacaractère na babitide yango nde bambuma ya molimo bonzambe puissance eza badon me oyo ekoyo tokokende nango tilola eza bacaractère po tovanda na mesa ya le roi des rois eza babonnes habitudes nalinga naloba na yo kolanda na mateya oyo ya kimia ya douceur loba na mobali na na kimia mwasi atombokelaka mobali te ntango ozoloba na mobali eza na elobeli ya mwasi eza na douceur ya koloba ata mwana asali mabe loba na ye na kimia solola na bana zala na douceur zala na lolenge ya koloba na mutu mutu nzambe akufela mutu nzambe alinga aza na mutu epa na nzambe yo komona ye pamba te zala na lolenge ya koloba na ndeko oyo azali moto azali ekela molokola yo tika nzambe Israel apambola yo tata na bondeli ete motu nyonso akoyoka mateya oyo na déposer na kati na yo na déposer na kati na motu nyonso akoyoka mateya yo l'esprit ya douceur ba fruit de l'esprit sala kati na yo po yango ezali identification ya bomwana ya nzambe nzambe ya Israel apambola yo na kombo na Yesu Masiya amen. Naza Bishop Dorcas Lukelo représentant légal ya communauté Bethesda tika kolo apambola yo. Merci beaucoup.